bana poto bino moko boboni naza en direct de Lemba papa e kafelo boyoka kayeyo soko lingo zwangai lukanga na G6 de Paris TV kuna ndoko zwangai vraiment na salema pona sepelisa kabino boka matendenge bomoni ngai yao ngai madame nanga komisa ngai D57 ndenge na telemia wa nazobula soki na sirisi ko bula na zonginda kuna ke ko verser na verser ka pemba la moko te to bandaka na li solonga na ye yo solo li bien yo yoka ni bien poto swana te simana si kaina big na sali rapport après na verser bozongo ne tension mabete mbongo na salaki na pesi madame eza versement mutu ke mataki nzela barulaji bakanyango eza rapport s'il vous plaît qui j'ai l'honneur. Allô, à qui j'ai l'honneur? Éloignez-vous un peu devant votre poste réseau, je vous attends très mal. C'est qui? Oh, monsieur Abdoulaye Ndombas, héros de mon ami personnel. Mon frère, depuis Koufa Obenga Kate, yango yina Congo tonine. Mboke lati sayo Gilio Bosani Okakaboye. Te dit, nazaki na poste na tuna ba information muke. Ba yebi singa ike, bozana élection ba président africain na lola ya solo. Est-ce que Mobutu a postulé? Bongo Kabila le père, il n'est pas postulé. Nani nakasa vubu pe. Yebu to kende kalawana posa bo konje sila yete. Bon alors, problème est ça. Bon voter bango massivement mais bon ça le kenge. Kasa vubu bazala kempe timide. Boko yako risque bo voter bo yakabi bo konziba mutu mususu. Oui, wana za mu Congo Pona conseil ngana moni bo voter Kabila le père. Lokola yazalaka dictateur meba ange bako changer façon ya kolatela. Oui, pourtant wazalaki na Congo basi batika ko lata ba pantalon, bakoma ko lata maputa droit. Nani? Mobutu bomekate. Ye akosoma kamanda na brutalité. Akoya ko saela bino 32 ans nga salaka na tango Zaire. En plus na tango na yebi loko emataka. Soki bolé mukate na 1 million tali bisote. Di est-ce que Félix Tshisekedi ça? Teye tozana ya wana tuna kioka na kosi. Di ba uto sinalenga ike papa Wemba akome ko depa soki bilamba ya niarkosi ya solo. Bongo ya uto kendeka siko ba grifa sike sili déjà. Et moro akole. Ah yena remarqué fois kola. Potanga zalaka wa jura mu mafabana ko vande la santé na ye. Oui. Nani pepe kale. Akoma soda. Wana ya far deseto na mura. Est-ce que tu as tenu na ye na lole mona ni facilement? Ah, nani Jésus? Oh ya Yesu. Akoma ko bina reggae pa Bob Marley. Oh, wana mutadiamba ko baby sayeti. Ako zonga mkoloni. Oh, yeto selena tangwa Mobutu yete. Na tangwa Kabila yete. Alingoya na tangwa Tshisekedi. Yaka nisi bakitisi biloko ya bani na ina sorti mouton. Di emene azali ake wapi ye mtakunda makina chaussette pamba kimbangiste na loleza bongo papa kisenga komi wana akomi tenenge nini batu nyoso bakunda makana necropole bakoma kambala moko lola. Ah non, nazana information azana kina skal quelque part bozela ya zama kolazoya di nato tune information moko ba uto yebi sangai ke mama olangi landaki papa olangi pona zuwa ya solo. Me balobi ke papa olanga koma ko bimana mwasi adina bal. Oh ezana ngo fausse information. Lola songi. Bongo mari misam. Yeba yebi singa koma mwasi babia. Misambo komi kitsaboye mizisa vokali moko. Amona ki madilute. Ata Charles Mumbaya bandaki na yena pasi awa. Azo yembele nzembo adoration. Maringa na koka mwati na nini ye bulantolo weko tina mboka. De problème eza siko awa ya Lutumba yebisa Lutumba. Nzembo na ya yemba ki. Atuka bi yemba yemba na ye créer des ordres entre les deux familles. Lingwala na yolo bazo yoka na te. Ya yemba ki mukola ko kufa baka matamutu na yeba sala monima. En tout cas to vérifier. To moni mutu ya pamba na 24. Mapeka na loketo ezo mona na te. Soki ya bibisika bomba kyango azonga ya kolakisa biso. Oui, lole liaka unité. Bana poto bolimbisanga eza consommation ya crédit lola.
awa ndenge na telemi awa 207 na bino mowumbu na bino musala na sala kayangoyo mais nazo betela bino loko musuke sepelisa bino toujours kaka na chaîne na bino D6 TV G6 de Paris TV kuna nde boko banda kozwa ngai bilenge boluka ko seko boluka ko fele boko zwanga kuna na G6 de Paris TV vraiment ambiance ezalaka bien bana poto ngai lobi na sala ki ambiance na madame mais na sali erreur moko na memi mwana ya bebe na bar na komi na bar na komande masanga madame na pesi bière ngai moko mobali na meli bière tozi mwana biso ya muketo pesi secret na remarquer longia mwana baby ngamoko tata na sentir injustice nazwi secret ya mwana na sopi nazwi bière na pesi mwana tosali ambiance biso misatu mutoko kontrole kuita muninga azate tozongi nda kuna kuiti koti kaka tangu tozalaka na ndaku tolala kaboye na butu ngai na suka madame na suka mwana na katikati menase ya kuiti wana mwana sali makma respect pana nga tata na ye asoke nga tata aye kolala na sima mukongo ngana remplacer na katikati soki to komi 0R souvent ezalaka madame fwanda mukamelisa mwana libele menase ya kuiti mwayala muka ezate azikaka loboko na ye ya droite achubi na soutien côté ya gauche abimisi libele abwaki côté mwana lalaka na makanisi na ye kotombe na munoko wa mwana erreur etombe na munoko na nga tata bana poto na yebisa bino na meliango de 0R juste à 5h du matin libele nyonso ya gauche sili po na tongo mwana la mukatele loko amelaka eza te alingo bebisa elongi na bendi litoi petit tu as vu le boulot de ton père toi tu blagues avec les tétés si on te donne 6 jusqu'à la fin vraiment bana poto na bike bozaya kosepela eza ebele humble serviteur na bino vraiment sentiment ezali ya kokutana na bino soko lingo zwa ngai kozapeza mpe na yo musika te bengaka na 080 887 52 39 wana ozwinga